C'est que Jésus, colon nangai, maître nangai, assis à l'obiango, bateau à côté kabatu, bona bozui, bateau à côté kabatu, pona, ba succès na bango, ba kosa n'importe quoi, pona bloka mukili. Donc, au moins les batouana, ngana ndi makabango présenté. Makabi makawana, basabra bayembi anzamba soloté. Ok. Basabra bayembi anzamba soloté. Bango toko zo bango andeko moko na ba wera na ba jibe, basa ba musique ça ba musique moko populaire. Mingi bazo sala yango. Bazo etsabana mona Alexis Bumunaye aboti mwana boy mwana za kizengi. Donc et ça ba signe ya bato yo ba sacrifier bilimo bato pour la succès pour la je ne dis lequel à sa modèle, t'as des galata. Et bon, Tatiana. Tatiana n'a ébiété. N'a ébiété. Et bon, maman, Bilabel. Bilabel a sa modalité. Bilabel a sa modalité. Oui, parce que plupart, il y a des musiciens. Soit des musiciens chrétiens. Baza ya Nzambete. N'a bien la majorité. Donc, majorité, c'est 90% basé en Zambété. 90%. Ça met à 95. Dikaba Michel Bakenda. Ce que Zali a solo. Attends confessé. Pour Azaganakata soloté. Azaganakata soloté. Wana yom tolobi. Nazolo bakoko. Papa na maman baza ba être moko sacré. Yo so oboma papa na yo. Oboma maman na yo. Olia batu, otabola batama bomba, pour la succès na yo. Déjà de bomba papa na maman na yo, n'était soko aux la pardonner. Ciel ouvert, lève-moi nique mon anzambe mon mani. Loboko na tata et c'est moi Nicolas Balinga Binaye. Ciel ouvert. Ciel ouvert, ciel ouvert, ciel ouvert, ciel ouvert, Ngeko landaka yango, Ngeko tamaka yango, Oh na Vincent Makeba. Voilà, to pesibino mbote mingi ba ndeko nyonso bozolanda biso na Ciel Ouvert TV. Ciel Ouvert TV ezali 100% bonzambe, 100% bonzambe. Kuna ezali chaîne oyo ezopesa bato éducation, eza chaîne oyo bato bazobongola mitema na ba information pe na ba message oyo ezoleka na Ciel Ouvert TV nde nazosenga na bino bo s'abonner, bo liker ba émission, bo liker pe bo partager yango. Nzambe ya lola akopambola bino. Na micro c'est votre humble journaliste, le pasteur Flamme d'Angola. Na caméra tozali na Josué Liwanda Bron. Josué Liwanda Bron de aza na caméra. Na pesimbote na mama pasteur Bene Makela, mama pasteur Bene Makela. Azali wana pe azolanda biso na émission ya mokolo na lelo. Lelo tozolobela ba actualité oyo ezoleka. Na mboka na biso vraiment tozolobela moi quelques actualités na mokolo na lelo. Lelo na sepela ki koyamba le patriarche Vincent Makela, le patriarche Vincent Makela, ça fait une semaine aleka ki na émission te boyebi ke er moko mabondeli ezalaka. Er mo papa bungaka après er moko bimi. Lelo vraiment toye ko soye. Ne a pesi biso vraiment tant pour na to yamba na émission ya moko na lelo. Lelo tozolobela actualité moko ezali ya musicien chrétien moko oyembela kanzambe. Toko sala analyse na lelo pasteur Vincent. À ma gauche, directement, je suis avec mon invité, le patriarche Vincent Makela. Bonjour, le patriarche Vincent Makela. Bonjour, pasteur Flamme d'Angola, que le Seigneur te bénisse au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Ok, nous sommes là pour répondre à ma question sur et je salue aussi tous les téléspectateurs de partout. Que le Seigneur vraiment vous bénisse. C'est que vous allez brancher la chaîne Abino, Ciel Ouvert TV, et puis vous s'abonner, passer Flamme d'Angola lobby, et puis vous liker l'émission, vous j'aime,
et ça bon malam, je suis là, je suis vraiment permanent, je suis présent pour répondre à ma question. En tout cas, encore une fois, que le Seigneur vous partafiole au nom du Seigneur Jésus-Christ. Voilà, les référents, pasteur Vincent Makela, naote kolanda information moko boye bazolo de la contenu ya frère na biso Michel Bakenda ba lobi vraiment ba makambo oyo ke pesi ba to somo na yebité le pasteur Vincent Makela Hollande yango ou bien na yoki yango te. Merci beaucoup pasteur Flamme d'Angola ngape na zuka ka information yango naoka ki yango pardon plutôt ndenge ba no so bayoka ka et naoka ki yango esalaki nga penza ngeko sanga ba chef de poule te ndeko sanga pe émotion te parce que na yebi budget babiloko ezalaka zalaka na yango et salamaka na yango parce que bato mingi baza ko confesser comme Jésus-Christ soit disant baza ko confesser comme Jésus na ba pasteur na ba yembi na bandimi mingi baza na kata fausseté baza na kata misala mabe pona nga mona kengo likambo asikate pamba te sengeli prophétie encore sur masia et kokisama mutalobaka ka solo lokola Jésus azate Paul baki nazali nzela nazali solo pe nazali bo moi donc eloko sika eza wana te nakaki yango mais namonaki yango ekoki kozala normal pasteur Flamme d'Angola. Ok, ekoki kozala normal. Ah oui, oui, ekoki kozala normal. Nalobi, est-ce que mutu oyo azosaela nzambe est-ce que peut koboma mutu mpona succès na ye? Oui, ezosalama bongo soki mutu wana azosimbaka kombo ya Jésus. Jésus alobi yango bakokonfise kombo na ngai me mitema na bango eza mosika na ngai. Ok, Jésus alobi yango donc likambo ya grave eza wana te parce que pardon batelika eza grave mais eza kokamwa te pardon parce que Jésus nkolo na ngai maître na ngai asi alobi yango bato bakoteka bato mpona bozwi bato bakolekisa bato mpona basuccès na bango bakosala n'importe quoi mpona biloko ya mokili donc omoni bato wana ngai nandimaka bango mpenza te so bato batali bemission na ngai ya bambula eleki ebele omonake ngai nandimaka bango mpenza te mpo bizale na bango evande na bango ndenge bazalaka etalisaka ke baza na nzambe te basalaka nzambe te basalaka mokili donc moto aki kolekisa motu mpo na succès oui ezosalama na kote ya mokili mpe na kote ya nzambe ezosalama. Ok. Ok, voilà, alors que moi, ici, vraiment, on a vu que bande de bébés, vous avez vu sur Ciel Ouvert TV, vous likez, vous aimez, et vous partagez l'émission Oyonzambe et les référents pasteur Vincent Makela à Copan Bolabino. Voilà, alors que moi, ici, vraiment, les référents pasteur Vincent, tous toujours kaka, to kanimo close moukiena, di kambo to zoba. Na lobby, est-ce que réellement, na mboka na biso RDC, tout ça vraiment, na ba yembe ya solo, o bazo yembe la nzambe, na nenga solo. Na bomba la bengi bayembi ya nzambe na nenga so na mboka na biso baza ya kotanga petang mususu bo bebelaka nzambe kana na solo bato balingaka bango te. Ok, parce que bato balingaka bato bazosala baza koinfluencer mokili bato bazosala babuse nde bato balingaka or bato na nzambe pena oyo nzambe aitilisaka bayembi ya nzambe ya solo nzambe abombaka bango mpona lokumu na ye. ok, parce que moto koyemba te mpo asepelisa mokili mpo asala eparte na mokili aza koyemba mpona lokumu ya nkolo nzambe abombaka bango omi tomonaka babimaka wana baza pena bayembi ya nzambe asolo te baza pena bayembi ya nzambe asolo te bango tokozwa bango ka ndenge moko na bawera na bajibe baosala bamisiki eza bamisiki moko populaire. ok, baza pena kosala misiki ya nzambe te yango monaka abeti asala musique ya nzambe abeti concert na inter abeti concert quelque part or que musique ya nzambe okosala ko ba concert te musique ya nzambe eza mpona kokumisa nzambe na kati ya sanctuaire ya nzambe na kati ya lingomba ya nkolo ozomona. mais okomona lelo ba publicité moto azobeta soki na pullman soki na nani selki ngai na kobeta frère ngai na kobeta aosala bapublicité boye ebele vraiment boya tokumbamela nzambe. est ce que n'importe qui akokumbamela nzambe? Non, moto aki kokumisa nzambe moto oyo ame na ye ese repentir moto oyo ayebi nzambe moto oyo motema na ye eza pa ya nzambe ye na mtaki koyembela nzambe eza n'importe qui te.
Mais tu as dit, boya binonyo surtout, toi d'entrée, et ça la cherté, il y a 10 dollars pour un couple, 10 dollars pour un yomoko, 20 dollars pour un couple. Ça, c'est pas pour Dieu. Et ça pour un zambete, et ça pour un moukili. Voilà. Bon zapete, bon tika na kaka na chaîne ouverte TV, émission Oyo na ebike. Et que c'est pour les abonnés, nous bandela kaka, bo partager ma émission Oyo. Puis bo s'abonner dans la chaîne ouverte TV, bo kozala jamais déçu. Pasteur Vincent Makela, mais nga vraiment nandima kayangote. Comment se fait-il que mutoazo yembe la nzambe? Asa mutoaza mise à part, nengeni ni mutoana aroiko kende asimba kisi, ale kisa mama na ye, ale kisa moi na ye, moi si na yepona succès. Comment se fait-il que roiko salama? Mais parce que flamme, on dirait aux en retard. Mingi bazo sala yango bazo exabana mona Alexis Libumuna ye aboti mwana boy mwana za kizengi donc et ça ba signe ya bato yo ba sacrifice milimo bato pour ba succès pour na balina bango. OK tala mutako kosa yote omoni ba mission ba benga soi disant ba mission chrétien mission chrétien na salakate na mboka na biso aba salakate ba musicien chrétien bazalaka te azali kaka musicien mais baponi bamusu bapona koyembela mukili bamusu bapona koyembela nzambe un musicien chrétien bazalaka c'est la seule émission na lobango. OK ba musicien chrétien ba existaka te to bazali boso ba musicien. OK mais nde baza bandimeli kolo osomona. OK donc aza musicien bandimeli kolo asepeli koyemba kapona nkolo aza musicien chrétien te azaka ka musicien mais asepeli koyembela nkolo pona lokumu ya nkolo mais tala tango azoyembela nkolo ango est-ce que azoyembele na ndenge longo bani non oki bakaba Michel Bakenda que il paraît que a confessé que abimaka na basi batama boma Alexis soki tata na ye. Bon, na évité sur les solo panga na oki amona nute. Maintenant que ça va solo bela yango, mais pendant que na mona c'est tout à fait normal. So ko tali kaka ndenge ba yembaka, ndenge bazalaka, comportement la bango, façon banga kozala. Et so tali que bazali ba mission chrétien te. Basa ba mission simple. N'était sur votre zone na malam. Ce ne sont pas des missions chrétiens. Basa ba mission simple, mais ba frauder. Parce que caché le col là, bâti Jésus le col la couverture. Non, basala kawana, bayembe la kamukili. Et ça quand même la nzambe te frappe d'angola. Mutako sayote. Voilà, na dédié émission Oyo na bana nyonso ya varé de Bereka. Na dédié émission Oyo na bana nyonso ya de Rocher Sali, na dédié ngona basali ya nzambe nyonso docteur Paul Lutete, apôtre Idi Amene, na dédié ngona maman pasteur Ben Makela. Évangéliste Cédric Makela, l'homme valable, et sans oublier Belvin Makela, Azolandabiso, Bénédicte Tipatoka. Voilà, et l'autre et sérieusement, nous avons toujours na Pasteur Vincent Makela. Pasteur Vincent Makela, dans le question Zaboui, dans le c'est aussi au lobby ba musicien chrétien bazate na mboka na biso, bazalakate. Ce qui te tient ba oba oyembe la nzambe, na ba oba oyembe la mokili. Donc bazandenge moko. Bazandenge moko yo somo na Bible beli musicien chrétien. Pesa ngata verset moko. Au Bible bi que musicien chrétien so azala. Biso toza ba adorateur akolo. OK. Netinga nazali adorateur ya Kristo Yesu. OK. Po amna ngai egumba melaka ye. Egumba melaka nzela baloyembo te. OK. Mais gumba melaka na nzela ya kondimela ye pe ko salela ye. OK. Les gens confondent des choses. Ce sont babi adoration et ça koyemba. Non. Adoration et ça koyemba te. Adoration ezali ama muto ya ndimeli Yesu. Ya gumba melaka kaka nzambe, agumba melaka bato mususu te, agumba melaka mukili te. Yenda za adorateur. OK. Adorateur za moyembi te. Très bien. Nakasa limone ya ndenge lokobani. OK. Jésus obi ken kola solo ka ba vrais adorateurs. Est-ce que Yesu obi ken kola solo ka ba yem? Papa solo ka ba yem? Non. Non. Badorateur oyo nkolo lobi eza bato mitema na bango ebongwani. OK. Bato ba amna bango baza kondi bandimeli nkolo pe bazo sale na ye. Bango de baza ba vrais adorateurs. OK. Eza te comme ça sali koyemba.
tala bayembe lelo kindumba bango lokoso mbongo bango yo moko somona ke mutazoyembe na nzambe soit disant nzambe mazobaka batamuki azobwaka oui on abwaki nani ya boye on abwaki songolo on abwaki pakala abwaki mayantomo somona ke eza banzembo nzambe te ok donc na ba musicien oyo soit disant bazoyembe na nzambe na mukili bazanga ndenge moko bokese nezali te parce que tobetaka bainstrument moko banoti moko batexte ndenge esanaka ok oyo ati yesue oyo ati par exemple bene nanga nalingaka yo sheri ye ozomona mais bavoix ezalaka ndenge moko oyo azoyemba ténor ope ténor oyo azoyemba deuxième voix ope deuxième voix oyo azoyemba première voix ope première voix bagitara bapaya ezalaka te ya bakretien ezalaka te yango bazalaka bayembi kokamwa te soko yoki moto alobi ke ngai natambolaka na basi ya maboma naboma papa naboma mama nalekisaka batu asane kindumba asane bato mokili basalaka et surtout bamission babaka soi disant bamission chrétienne babongwanaka te ah bon oui babongwanaka te plupart na bamission babetaka na l'église bayaka koyemba mpona nkolo te bayelaka mbongo na koyebana na basi lokola bamisi ya mokili babongwanaka te talaka bisai na bango nalobe mokolo wana ke bible elobi boye bakoa na nkombo na ngai bakoloba te ngai nazali nzambe me bokoyeba bango na bizaleli na bango na misala te na repete susu na bizaleli moto ayi koyemba nkombo ya nkolo me bizaleli na ye eza kokorespondre na banzambe aza koyemba moto azose aki koloba aye na nkombo ya yesu azoteya yesu eske bizaleli na ye ezali kokorespondre na makambo azoteya bato c'est ça le problème yango monaki nkolo ayi koeclaircir biso ayi koeclaire biso abike bokoyemba bango na bizaleli na bango tala bayembi oyo baka basaka na yango eza bizaleli na moto abongo basaka na bizaleli na bato babongo le mitema te bazaka ndenge moko na bamisi ya mokili bongo tokobenga bongo bamisi ya chrétien ndenge nini mpo nanga bamisi ya chrétien bazalaka te mpo na monango na bible te voilà nayebi ke na moment oyo paris eza ya kokweya mona biye mayantomo abimisaka mpe na tala écran géant azolanda ciel ouvert tv azali vraiment mwana ya ciel ouvert tv oyo alandelaka baémission ya ciel ouvert tv de près mayantomo mayamoto na paris le grand japonais héritier kasongo émission na bino bonde kozela yangoyo voilà lentement et sérieusement pasteur Vincent Makela ce qu'on a lobby c'est que ba église oyo eza ko inviter ba yembi ba musicien o ba oyembela nzambe c'est que ba tika na bango ko inviter bango mais ba faux pasteur ba papisi ba to mutu makasi ba faux pasteur ba faux serviteur ok o mona mtasali azote ya Yesu mais au moment où ça publicité na ba musicien wana o baza ba paganu na ba bongo limité maté oh thème ya campagne des ali par exemple Jésus Christ est sauveur mais bobo ça la te kingandi ba ko sala wana païen wana ba to pesa ba comment bengoni ba publicité na bango ba campagne na bango ok na l'église na ça séminaire moko songolo mais bobo ça la te ke mission songolo ko sala mission pakala ko sala est-ce que mission ko sala te ke ki point benda bato on se connaît que ça soit nzambe te on se connaît que ça soit nzambe te on a pensé la raison on voyait belé na milulu oyo ba surprise ezali kingandi ko sala on a milulu wana mutu oyo asala bosenga kaka sala ezaka ka Jésus le sauveur ok siko yo so sa publicité que Vincent pas ko sala Flamme pas ko sala Mabende pas ko sala Joshua ko sala ba ko sala tanke baki ba sauveur to banane ok yango moni ngai na etongonga na kambaka na benga batu wana te pona nini sikoyo toi ça Jean Jésus ok na benga bakotanke baki bayebi na nkolo tika biloko wana tika tout d'abord moyembi na moyembi esengeli aza na église
oyo nzamba tiye afani na sama kolo voilà afana sama kolo batoma est-ce que azali ko kumba bela nzambe na molimo na ye pe na eyembeli na ye mais bakoma ba pasteur ba yembi po bana ke baza ba yembe nzambe te baza ba yembe nzambe te na kolo bango mbala boni bazo sala ba makambo oyo parla bazo sala na nzela ko lula par envie amoni ke koyemba soka ke koyemba na église pasa telemisiye tozobenga mwe misongolo aya koyembela nzambe poto kumbela nzambe ya zongono ndreke nde babenga ke bongo eza bien te bakita ye il faut ye moko pe akoma na place ya pasteur ya mo bo so ko ba pasteur oh pasteur nani moyembi base la lifelu mais tala ba dégâts bazo sala tala ba dégâts bazo sala nabi ke moyi minute sekeli asa na église oyo eska sa ko kumba mela nzambe na ye azala sama koloba ntoma mais bango balingi basala contrôler te balingi basala encadrer te balingi basala orienter te yango bazokoma na baniveau wana parce flam ok lelo kosambela ekomi likama basambeli ya solo mingi lelo bazali te ekomi likama bakomi kosambela na mpona kolakisaka bato ke nasambelaka mais azali mokumbameli ya nkolo te ok nzambe nazolo bango azoluka basambeli te mazoluka bagumbameli moto oyo ami na ye bomoi na ye ezogumbamela nzambe ayi kosala baskandali te mpona lukuma nkolo akobeta bato babaku te nzambe azoluka bata bongo bayembi oyo baza ya nzambe te bondimelaka ngai bobandaka koyoka bamakambo to bana koloba ebana kosalama voilà pasteur Vincent nazolanda yo vraiment bien nayebi ke 4 points monde bazolanda yo bien ntango yo olobaka bato basepelaka bato ebele bafandi bazoyoka yo pasteur Vincent Makela nalobi na mboka na biso Congo musicien ye azoyembela nzambe aza na top aza na top na ndenge nini donc aza na succès mutonga nayebi liboso nzambe aza na succès aza na top eza nkolo yesu asi akufuna biso likulusu à part kolo yesu moto mosusu aza te natanga bakombo moto mosusu soki otango otangi na yo me ngai tesila biso ke moto aza te ezala biso bapaster ezala bayembi ezala banani moto aza na top aza te ata bapaster oyo aza top aza te donc bapaster na nzambe nyonso baza ndenge moko oza mosali tala jose apesi lisese moko alobi nkolo elanga abimaki nelanga na ye face a frappe lande eloko malamu nkolo elanga abaki nelanga na ye abaki nelanga azwi mutu mosusu na ntongo ayokani na ye oyo akofuta ye tokomi na 9 heures azwi mutu mosusu tokomi na 12 heures azwi mutu mosusu tokomi na 14 heures azwi mutu mosusu tokomi na 18 heures azwi mutu mosusu tokomi ti na 20 heures ntango mosala ezosila aponi mpe mutu mosusu mais abi ntango afutaki bango selo koyokana yokanaki na bango oyo bayaki na ntongo badeklare bape pourkui ofuti biso ndenge moko abi nayokanaki no afuta combien 10 000 te ozwi combien 10 000 te ebongi na yo ozomona eli koloba ke mutu aleki mutu aza te soki nzambe abengi osalela ye osele kati na solo nzambe akofuta yo pe nzambe akomemia yo selo ndenge bosalaki na ye alliance ok koloba ke oyo aza grand oyo aza petit oyo aza boye par rapport à quoi aza te top de top c'est Jésus-Christ de Nazareth. ok question ndenge ezali ndenge tomonaka bayembi ya nzambe baza koadore bazoyembela nzambe na concert baza koimpose bato maboko bato bazokweya bato bazobika pasteur Vincent ezaka malamu to mabe eza satanique c'est diabolique oyebi to bokotia bato maboko ezalaka na bacirconstance ok bible lobi vous imposerez les mains aux malades et les malades seront guéris voilà ya tia maboko na cadre nani aza mosali azoyembela nzambe aza mpe mosali mais natuni oyo na cadre nini aotia bato ala maboko
Mais peut-être dans la donne une guérison. C'est comme bato bazo na basa maladie. Oya zobo na pas la bango. Bazo ben. Mais bato ba quoi ya ba? Mais surtout na question te, attends bato na binoté. Bible na pression Bible lobi. Boko tsa ba beli maboko bakobika. Bataka maboko mingi na kaya maladie. Topé ya délivrance contre maboko te. Délivrance bibika que vous chasserez les démons à mon nom. Mais na kaya maboko kocha mutu eza anakaya maladie. Parce que yo yazo tsa bato maboko na circonstance ni. Na bakani bato ba inango. Et puis bato la ba ye. Pota bo maboko to bato ba ye po ba ko yoka baloye. C'est pas ça 6e ministère ba yembi. Bibi le bien. Bango monde ba bakisa ba 6e ministère. Do baza ba ye ya satana baza nzambete. Po bi bike ko bakisa te. Kolongola te pe ko bakisa te. Donc, au compétent antichrist, au comme serviteur du diable. Ma mère chrétien, soit-disant ma chrétien, batanga la Bible te, peut respecter la malobanzambe te. Basambe bazaba spécialiste, yakubuka malobanzambe. Oyo malobanzambe lobite, oyo Jésus lobite, ba prophète lobite, maman na baba c'est dangereux. Au sommet que ça, c'est diabolique par ses flammes. Et ça nzambe te. OK. Donc, ici, tout ça toujours là, pasteur Vincent Makela. Pasteur Vincent Makela, est-ce que ça m'a bé comme on a un moutoiseau yembe la moukili? Bah, invité dans concert, il y a moutoiseau yembe la nzambe à l'équipe de Liboso à Yembi. Est-ce que ça m'a bé? Voilà, pendant des alliés, Soukana Mabé. Soukana Mabé. Parce que tout d'abord, Koyembe la nzambe et peut ça n'importe qui. OK. Koyembe la nzambe c'est sacré. Vous savez, OK. Koyembe la nzambe c'est sacré. Muto sengala yembe la nzambe tout d'abord et sengala azala moto oyo ayebe nzambe ango. Andimela na nzambe ango. Nzambe za la botema na ye, avant de la botema na ye, pe Saint-Esprit ezali kolona ye. Et ça quatre pardon. Tango azali koyemba malobane wana ezo pesa nzambe lokumu. OK. Ezaka ka malobate na bombo inaye. OK. Mais mutoyo boyebi kazala bakisi. Akozana kindumba kati na ye. Akozana makamabe kati na ye. Yo lekisi ye, o invite ye, o pese micro po aya koyemba. Azoyembe na nani? Pa koyemba nini? Aza kwa adorer nzambe. Nebisho ke c'est badolaka nzambe na monoko te. Badolaka nzambe na kati ya mutu. Ame ya mutu nete eza kwa adore nzambe. Mais ama mutu eza na mukili. Eza na pa banganga. Eza pa ya basi. Eza na kindumba. Amelaka masanga. Yo ndimika iko adore nzambe. Yo kasaka adoration za eza koloba. Nzambe te. Ezali ame ya mutu. Son état d'âme neza kogumba bela nzambe. Et puis son état d'âme à mutu. Et bien, nous avons fait nzambe, nous avons donné mon bimba, et bien nous avons fait nzambe. Mais nous avons fait pagano, nous avons fait nzambe. Et c'est abomination. Voilà. OK, voilà, lentement, ici, vraiment, tout ça toujours, on a pasteur Vincent Makela. Pasteur Vincent Makela, nalobi, ba yembi nini oyo yo lelo ba sepelisa kayo. Oso tala, ata, abunga na enzela. Mais autant il y a un combo qui est moyembi tel parce que le barano vérité. Moyembi nini o se peli sakayo ayemba kitoko so bazo yemba ozo sentir penza l'eau le kiti na mabele. Moyembi moko a se peli sangai o so bazo yemba milu babeso bakati la motu. C'est le roi David. Roi David. Ouais, Bibi. Et c'est yende muta se peli sanga makasi ti lelo. Pour la Bible, le bel makambu ya sala, ce qui a zoyemba, nous n'avons besoin de makanda bat. À part roi David, on l'a dit, lelo, na yebi ba kombo tangelanga na émission leka. Ce que lelo tangiango te na rappeler yo. O tangelanga 5 kombo ya ba musicien nzambe oyo bazase bazoyemba zo sentir benake présence nzambe zo kita. Na lo ba kite na zo sentir. Koko sala makambu te ko ba te makambu. On le ba image na lo ba kite chango. Na bete que bazo sentir mais bina monaka bato bazalaka na mwa bisala malamu oyo so bazo mela nzambe
ozoko ozomona ke bonzambe kali bato bazala mwa bonzambe kati na bango na bete ka zo sentir te bakombo na bango yebi obosani hein na yebi na sepelaka na coupe buloba ok ya liboso naza mpe kosepela mingi na mama to ete duna ndeke personnam oui naza kosepela na ndeko Denis Ngonde ok 3 naza kosepela na le feu Charles Mumbaya ok 4 naza bamsu mpe bayebani te donc naza kosepela na bango nani susu frère Carlito oui frère Carlito soko tali ye même ata lolenge na ye lokola apôtre Pierre azakuna lokola apôtre Pierre omoni mission oyo akala na yebi yango na orapele yo wana pena tembe te frère Carlito c'était un enfant de Dieu ok ouais pena même ata ame na ngai zo témoigner yango frère Carlito azapela mwana na Nzambe soko tali même sa façon d'être bizaleli na ye même mama to ete duna ndeke soko tali ndenge azalaki eyembeli na ye bizaleli na ye ezofunda ke oyo pena azali mwana na Nzambe voilà voilà pasteur Veza atangi 5 parce que tout ça la émission moko ça fait 1 an passé ina neza muke ça fait je crois 2 ans ba 2 ans lobaka lelo ekomi kosalama pasteur Vincent pourquoi likambo soko lobi lelo lobi ezosalama eza nini parce que nakolo bateka nazali vrai to naza faux parce que navandi na kati ya parole ok Nzambe nde ayebi appel nanga ayebi yo nga nazali yango nalobaka bamakambo kaka oyo Nzambe inspire nga na nzela molimo mosantu soki nalobi likambo nayebake makambo nazali koloba ezali vrai parce que Saint-Esprit convaincre ngai epesi nga parole mpe etango na bibebu na ngai naloba yango Bible lobi c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Oui, yo moko le bien koza quand même musali ya Nzambe. Donc moto na Nzambe akozala un escroqué, akozala mtabiloba no bate, akozala farcérité, akozala pe muto aza ko inventer ba makambu na munoko na yete, mais azali muto oyo azali ko pesa bato oyo Nzambe apesi ye. O molimo ya Nzambe epesi ye. Ya unda ko pesa bato. Pe ko mona siba ya mikolo makambo zo salama ezo kokisama. Voilà, on est ko le besoin yango. Voilà, tout dédié émission où on a Maître Daniel Tumba, mon avocat Cambeze, le pasteur Moïse, Natiriki et sans oublier prophète chancelier Lema, prophète Conde de Paris, Maman Bijou Conde de Paris, vous allez Landia, Ciel Ouvert TV, j'ai sali Mayatomo, Yoningaka, Ciel Ouvert TV. Voilà, pasteur Vincent Makela, Nalobi entre les musiciens profanes, est-ce qu'ils appellent les musiciens ou les musiciens baza ba modèle koleka ba musicien au pe ba oyebela Nzambe bazali ba bo makamba ba musicien profane pe talinga ite parce que ça ka ba pona ngana ngam kuto bengo ba profane te musique populaire mais ba modèle bazalaki et puis bazali il faut qu'on ba vérité ok mutroko na Vieux Lutumba ndo Manuel azaki modèle akosakana te mutoko la Pepe Kali aki modèle mutoko la Papitex aki modèle Vieux Dilumona asa modèle osomona baza ba musicien mais omona bona makambo ya pamba penza te musupe na mona kaye baikola na mwa muke modèle mwa muke ezali nani Redi Amis ok azaka pe na mwa lolenge ne moko boye so ba biso te kaza musicien so ka fane boye ba te kaza musicien simplicité papa Bombenga asa modèle ya ko sakana te eza ba musicien so ka fane boye so ba biso te on dit ba te kaza musicien moto ko la pa nyoka longo malgré te ba rene mususu mais na ko sala boye namona kaza modèle aiko sala mo modèle et puis mutu mususu bato osanaka azaka modèle pena modèle bosi bosiana ok grand-père ye pasaka modèle au moins na ba polémique te afingaki akretiaki ye même ata soka lekine émission
alobela kaka makambo na ye na musique obosani mutu moko soki okonappele molobi Félix Waze quoi oui ye mpe na parmi ya mission baza nano moi bajeune ye mpe akozala modèle parce que nga na sepelaka na ye mpo tobo aza intelligent et puis aza sage soki azoloba tu sens que aza mpena na bamatière kati na ye moto kati na ye evanda il parle que de la musique et pas le bamingi ka makambo na ye eza passe mpo na ye adeki abandi kofinga bato soki otuni makambo ya polémique ako bandenge korépondre yango mpona kokima question na yo te mpo oza na droit mpe so réponse mais eza lokwa bamiso batikali te aza komi tata mobimba mbe okomona kati na mpena kisalopare ezali kisalopare oui donc aza modèle te meme na bana ye azobota ye akolaka te nzoto ezokola ma bongo ezokola te Maya Tombo, le grand japonais à Paris, héritier Kassoko Mokonza Bruxelles. Je salue mon bébé que j'aime beaucoup, le bébé Miradi, le bébé de Papa Flamin et sans oublier, je salue mon cœur. Joëla Flajo que je salue en passant. Là, on peut s'assurer par exemple Moko. Ok. Mon tour a Cindy le cœur. Après modèle. Oui. Wana n'a pas la basi. Ah oui. Cindy le cœur à sa modèle. T'as n'est pas là. Et bon, Tatiana. Tatiana n'a ébiété. N'a ébiété. Et bon, maman Bilabel. Bilabel a sa modalité. Bilabel a sa modalité. Il y a ça comme maman, mais elle a encore la tête. Et bon, Barbara. Bilabel a sa modalité. Barbara n'a Canam. T'es, va sa modalité. Ok. Va sa modalité. Voilà, l'autre m'a essayé vraiment par le but et l'autre comme l'âme et vous me la gâtez. Parce que Vincent, n'avez que ma cambeya était belé à Koloba, mais nous sommes limités par les temps. Na yebite conclusion nini oyi sala na analyse auto sala na mokona lelo na opesa ka bana nzambe toli bazala bafana kwitite mais basengaka molimo nzambe elakisa bango nani oyo bayiko baki kolanda to bayiko yoka banzembo na ye mpe nani oyo bayiko yoka te wana conseil oui parce que plupart ya bamusicien soit ça va bien à musicien chrétien baza ya nzambe te na bina majorité donc majorité c'est 90% baza ya nzambe te 90% ça met à 95 ok tolandi baza ya nzambe te oyebi nayebi musicien moko na ye Serge na bekeke Serge elengi ayembaka makasi maintenant nzambe abimise te kayebana ayembaka makasi mwana na Serge mais aussi tout ça une émission na canal qui veut que ngaza yi présentateur émission na canal qui ok j'ai allé me parle ok na salle à peu près 13 ans na canal qui pour la présenter l'émission de 13 à 14 ans tout ça notre émission moi na za koyemba mission moko ya munene ya mboka na biso mission ya o beta musique populaire abenga penda parce que ça peut ça répétition nako petwa na répétition ngabite tikaye ye ayembela kana ye agumba melaka na ye kolo Yesu ok marqué mission na benga ye mission na ye bana aza renommé na mukili mais frère na azaki paniquer ta kenda te ok yo so bate que plupart ya ba frère mingi plupart ba mission mingi ba yebaka soko tuni bango na yebaka na chorale na zaka d'église presque la majorité pour ni ba tike église ba na mukili parce que ba yemba solo te vraiment yemba ya nzambe akoluna mukili na eloko te femme yesu aleki biloko nyonso nzambe aleki bato ya mukili po baya koyemba il faut cacher yabike baza bafo to nanga ezali bana nzambe bosenga nzambe so ya discernement so te bokobunga likama michel bakenda soki ezali ya solo ata confesse mpo azaka na kati ya solo te azaka na kati ya solo te wana yo mtolobi nazoloba ngoko ok ata confesse oyebi tout d'abord papa na mama baza ba être moko sacré yo so oboma papa na yo oboma mama na yo olia batu otambola bato mabomba mpona succès na yo déjà ndenge oboma papa na mama na yo nete soko kozala pardonné nayebi te mais nzambe alimbisaka kaka ozala pardonné te ndenge nini parent aza moto mosusu oyebi ke apart nzambe après nzambe eza baparent na yo
baza banzambe asete mais baza ba représentant nzambe pona yo soki bango tende l'état mususu na bomwana ongo ja kokufa. Ok, ba protéger qui yo. Omoni mabele ndeka sawana yem tazo protéger mwana. To sele miso baza ko yoka mongonga mwana. Mais tande ka sala bomwana oya kola. Donc soki mwana oyo biso tolobi akona te. Azala vite nzamba koyate abani ko melisa ye abani ko lesa ye abani ko boko na ye non. Ok. Parents à sacré. Yamoni biba bike to sa papa na mama po ozala mikolo mingi na mokili po ozala mapamboli. Ok. Mais yo to si maloba nzambe te. On est tata na yo, on est maman na yo. Mais maloba nzambe comme te condamner yo. Oza jamais pardonner. Voilà la gueule koloba. Parce que frère, bana nzambe bana ndama loboyo pe basalela. Okobikisa molimo na. Ok, ba dédicace mbala moko pona to clôturer. Ah, ba dédicace esa la mingi te. Na pesi mwana nga mimito maduda mbote na mbane papa yava. Wa bazara français. Edith Sungu, mon fils, évangéliste. Na maman Nancy. Maman Mati. Na papa Niseba, na Motema. Na pesi bonge pa ya Ferdinand sa siskale Motema. Obenga kasute, mais na zatuna na Motema. Na mosolo maman Brigitte. Na pesi mbote mingi na États-Unis pa ya mwana nanga Sylvie Kigalu, ma fille chérie. Moi, ma grâce à ma fille chérie. N'a pas pas ya frère Liévin. N'a pas frère maman Gigi. N'a pas pas ya Job Bolibanda. Moi, n'a pas bossé aux États-Unis. Patrick Kamanda, aux États-Unis. N'a pas pas ya Cynthia. Na Suède. Jonathan Manzila. Na Suède. N'a pas pas ya Topo Ping Pong Gabriel Yamba. Na Belgique. Na pese pas ya mwana nangai Margot, sœur Margot na France. Na pesi mbote mingi et pas ya Iget Simbao Madelena na moko ni neska ba sala ba miliki mingi na Hollande nzamba pambola ye. Na pesi na boni bisapo ba kimanga na pesi na Grande-Bretagne. Mbote pa mwana nanga na bota Esther mabengi le diamant noir na bo mwana na ye nzamba pambola ye. Na pesi na Brazzaville frère Pacifique. Na Afrique du Sud na pesi mwana nanga Jures. Na pesi mbote mingi et na pesi grand prêtre Mangobo. Grand prêtre Mangobo mokonzi à tous les comédiens. Tous les comédiens. Pour lingo lingate. Bolanda Bamangobo. Pour lingo lingate. Grand prêtre. Nzamba pa mona libota ina mwasi na ye. Nzamba pa mona bango. Je crois que na komi na suka. Et puis pour la suka na pesi pa motema na ngai. Et là la yo yebiti yo compléter ngati. Ma bébé, ma bébé. Bénédicte Tipatoka Makela. Nzamba le kano pambola ye. Puis na ba banso ba ndibiso nzambe aleka na ko pambola bino so na boseli kombo na yo libisa membala sima bana na papier ndenge de koma bike libange magana poche menga beka malbeta mabanga te mena dédicace. OK, nzambe pambola bino bo aimer émission bo like bo landango partager ngo e ko sala bon malamu na pese bo kilo na nga Marcelo na famille na nga Bimba Makela na bana nga to fana bona ndaku mbote mingi na kombo na Yesu. Voilà, on est avec le patriarche Vincent Makela dans la émission il y a beaucoup de Nangelo. Na micro c'est votre humble journaliste le pasteur Flamme d'Angola. Na caméra tout ça qui na Josué Liwanda Bron, Josué Liwanda Bron motema ya Barbara. Na pesi mbote na JC Tumba na Niangara na shop. JC Tumba c'est mon partenaire na pesi mbote délé na pesi mbote na mon habillé de l'ex Mayanto Mayamoto le grand japonais na. Ça peut boire mais face un peu malade moi. Au bois il y a 10 fois dans mes émissions. Mayanto. Ah Mayanto na yebi ozolo ba pona pasteur Vincent. Na yebi me preuve na puika la pasteur Vincent a osala surpris car na o yozo bongisa Mayanto le grand japonais le grand couturier na Paris héritier Kasongo mokonzi ya Bruxelles na pesi mote na boss Simisi les lions
na Bruxelles. Bon, si les lions na Bruxelles. Fabrice qui me parle, mon bébé que j'aime beaucoup, bébé Miradi, le bébé de Papa Flamme. J'ai salé mon cœur, Joëla Flageau, Nzambe Amonayo, Belvin Makela, évangéliste Cédric Makela, l'homme valable. Et sans oublier Fabrice Kimpala, pasteur Tetendaya, apôtre Idi Amin, Binzoki Mondochar de Dieu, honorable Papi Fouaï. Ciao. Ciel ouvert, lève-moi nique mon nzambe monani. Loboko na tata ese moi milikola balinga bina ye. Ciel ouvert, ciel ouvert, ciel ouvert.